maman li kamboeza opese biso $300 tozo moye to bongisa dossier mwana na yo azo moya ko bima na zo risa $50 zakina ona pesi bango samedi na lami subilo kona kele kuna na koma kuna na 24 kuna e pa ka song police mususa ya zo bisanga mama mwana na yapi ke eglise na buto akufi ngabi mwana akufi ndenge nini ngana chiki mwana aza mubimba soko mwana akufi ndenge nini boye bisanga mwana akufi ndenge nini ngai moko nde na mona ki mwana la moni le ki na ngai na mort modèle ba chubelier je crois que ça bayonnette na motolo ba ko wanga ne loko wana te ba ko wanga ne loko wana te. On m'appelle pour me dire que Joël est mort dans un cachot. J'étais tellement émotionné, je me suis demandé na cachot Joël a kenda kolukani na cachot. Le droit à la vie doit être respecté et aucun motif ne saurait justifier qu'il soit violé. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mboudi pour ne rien manquer. Ngai mama ya Joël kubela kabon na vanda ki na ndako Joël abanda usokola bilamba na liboso a boutique na wana banda ko teka mwa boutique na boutique na liboso andako sikona ibise Joël usokola bilamba na kacha au baka mayali bite mama lokola bakilia bazoya malamu na vanda libanda na nyika bilamba baniko nyika bilamba na yoka kana porte pu na ne loko ekwei ube muntu akwei na bimili banda na fongali porte na bimili banda na monye ba police baye ba police ba zaki tennis civil mais na ibakite ba za ba police ba kanyi mwana kachi au na bano ba zaki na bango mabia ya sikubo kanyi mwana nini asali nini asali nini balibi ko pusa na pemente ko pusa na pemente sikona zo pusa na zaki na saki na ye abanda ko tekela ya mbo na bibo pesa ngata saki wana boye na convocation te boye pe memi manda mine boye na ngute boye ka ko kanga mtu bo asali likambu nini bazwe bisanga likambu asali te. Allez, bazo so mwana bazo kitana nze la se. Siko ba unyo so ba miselenga mindu ki po ba tirenga ngana banda olanda bango. Ba banda ko bimisa masashi po ba soko pusa ni kaka to bo mayo. Na moni bongo na zongi na zili papa ba omba kitinze la se. Ba kitinze la se na zili papa na zongi na zo landa bango. Na koma kuna ko te ba soda ba zali na tal ba lubio ba siba ke na mutu ka ba che bango na mutu ka ba ke na bango. Na zongi nda kuna na luki mwambo wa transport na za na ona posh na banyiko landa. Na ke district yisinga na biso kote mama lili azalaki kota matalikibala na landiwana bazate na ke na cité verte la police ezakawana na ke kuna azate siko na zongi na jisinga ba yebisinga kenda nanu na sengye biro na cité pum na ke su sengye biro azate siko mulili pe komi na zongi ndako mercredi na zongi lisusu na banika kuluka luka lisusu. Si na Delvo, si comme tu m'envoies Delvo, il a passé un numéro, il a besoin d'un numéro, oh yo, oh tu n'as pas, yo moi comme tu m'envoies benga ya, il bute, yo ne osa na poser un numéro, oh benga, oh tu n'as soki, nani bako me maman a kuna, wana me crédit, si quoi yo, bah mutoa na passé un numéro, na bengi, tant on a bengi mutoa na, alubi ezangai, bisonde toya ko kanga nanda, asa awa na ipekri na 24, nabi ah. Bino bo kangi mwana likambute nani papier moko boye na ngute bo mimika mwana na ipe ki mpo asali nini oh yo yaka kaka ali na jinse la na zongi ndako na telpe na bambute je mwayo ke kuna to komi après midi na keite na zongi je di na yoko zonsela na ton na lambi loko na kena ngo na koma kana na ipe ki kuna na kochi opesa mbongwa wakaka ndenga bango basenga mbongwana ko na porta po na kota wana porta bango basa na kasho. Kona pesi mbongo, o pesa mbongo, $10, nana $10 wote. Nazaka kana mbongo, 5,000 fa. Boso 4,000 nga pena tika na 1,000 fa, nafuta transport. O, loko lo pesi mbongo muke, mwaya o pesi biloka kolia, ezate, nga bi, ya. Siko soki, awo eza musika boye, nga na kuzwa mbongo, msa kuzwa nga ndaku, ndenye ni. Bo menga na nga mwana, babengi mwana yewana, nzo tupolele, na dekale, na pesi eka kupea lati, mwana alubi, mama babeti nga makasi, menasale loko te. Mendenga na sambi, bayebisi nga ete, oza inosa, osale loko te, me babengi yo na jisika, oke ndalubi vandredi na jisika, nga bi, siko penya ngo azate, penya o afundi bino aza wapi, bala kisinga penya te papa. Bala isinga penya te. Na so bali ngu tata na so latene na minita te. Alibi ndeke ba beti nga makas. Na ji ebikapa na zangi na nabi jole. So ata ebikapa. Amen. Polisa na boya. Alibi ko pese kisi te. Yozo beli sa mwana na makas. Nga be muntua ebi si bo beti ye. Na pese ata kisi adulera amela. Ozo boya amela pona nini. Kolia muntua amela. Ali ata kolia. Bolingita ali ate pona nini. Asali nini. Abo mi muntua bi asali nini boye bisangali kamu.
bahumba yebisinga leo mais Joël nda yebisinga yi oké nda lobi na vendredi na na jisika ba oluka yo sikoyo wana to zaki jeji na yoko kene na lali tongo etani na ke vendredi wana na district na district na oleba ko tsangana kacha ya ya biro ya district kuna le bangu sikoyo ba mmanga pembe ya ya bar ngabi ah makamweza makamu ya munene bo mimi mwana musika kuna mebome manga sikona bara ndenge nini po makamu soke yebani ezati ezalete bo mimi mwana awa na biroba yebi ebongo bino bo manga na bara ndenge nini o yakaka kezali kamwa pasite natalika boye na bina kekaka na kochi na komi na moyiba omisati bavanje bayise mama likamweza wapese biso $300 tozo mwaye to bongisa dosia mwana nayo azo mwaya ko bima nanyi oya pena na telefone zana nda ngabiya ya sikoyo lakisa ngapenya o afundi mwana na ebe loku nini bino boyo ko kangela mwana boke na ye musika na munyi penya te muto asambisie na munyi epete papa ti lelo na munyi muto asambisie te na yebi pe penya te soki nanyi ndenga na zaboyi vadreji wana tokumina poko mwaende na songa susu kune zate na zoki sa $50 zaki na ona pesi bango mais samedi na lami subilo kuna kele kuna na koma kuna na 24 kuna epaka song bazwe bisanga ete pesa mbonga na pesa mbonga ndengeza na mwana polisi wana aku mwana mwako abimi ayibise makambo ayibise na ibite mesiko na mwana kaka akati na ngamu na kasho ya ngamu polisi mususa yazwe bisanga mama mwana na yapike eglise na butwa kufi ngabi mwana akufi ndenge nini ngana chiki mwana azamu bimba siko mwana akufi ndenge nini boye bisanga mwana akufi ndenge nini baba sagi muntu agomye pa ba polisi na ibete muntu na za azu lobiko siko ba polisi so ba koma ko boma bisi bisi siko to kokene pa ya nani papa na ngai ndena za boye na ibite na mboko yo na mitumba ubye na mibo mabe na sala nini na mboko na zoe bate na bana na zana bangu na ibite na koma ko banga ndenga na za boye musubo ya okanga bangu ka ndenga ba kai musu sa ba kena bangu ba ke ko bo zoe bisanga yete na libi ebe mbene bo chewa okay na kuluka na ba morka kuna kotuna bisote ngapa bino bobo mi moto boye bi morko bino boche boye bisanga morko bino boche mwana na kenda ko ok, na kuluka na ba morko ko te ma te ko lela wa te ko awa place ba lela ka te kamera ya general ezali lunga bima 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 mama ko lela wa te papa eske mboka ngoto vibra boy papa na ngai na sala nini mwana na tangize na mbonga basi papa po mwana ko la banda ko sunga ngai papa na sala nini na mboka oy ya unda zo sega na mukonja mboka isi sa esa papa mama na ngai mko lwa ngona kenda ke bemba te to ke ndako na zongi suna yebi si papa na bangu to yebi suna papa na yebi si bangu ba yebi sanga kali lomo na yebi soko ya wate ko tele ma wate ke na ko lukana ba morka ba yebi singa morka mko lwa ngote ba yebi singa ite nde na mwanyi siko to ke ko luka avoka moko nde to ke ndaki na parke apa chi parke nde ba yebi ko tuna bangu nde ba yebi yebi sa bangu ite bazana na azana mama yem tento kana mama yem papa tuke kukute margi papa mama nangana zebiso babeti mwana babeti mwana babeti mwana libu munyoso mwana azo singe makeleti na mutolo mama na sana nini na sana nini mama zara kalma je pense que c'est très abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mumbudi pour ne rien manquer. Bonjour, Gakombo Nanga, Sinfoka Bungulungu, grande sœur ya Joël, la grande sœur aînée de Joël. Bon, Kokangama Joël, vraiment, Nazaki au courant d'Angote. Dengeka Mama Lobi, au moins, il y a un soko Kansake, Bokoko Sili Sangobi no Moko, parce que moi, effectivement, Azaki innocent. Mais l'état, je sais pas, je suis moko biso toza au courant. Donc, j'ai appris seulement la mort de mon frère le samedi. Et puis le samedi, c'était à 16h. On m'appelle pour me dire que Joël est mort dans un cachot. J'étais tellement émotionnée, je me suis demandé na cachot, Joël a kenda rukani na cachot. Et puis j'étais très loin tellement qu'il y a un qui digérait. Et puis j'ai appelé, je commence à appeler papa, il ne répondait plus au téléphone. Bon, j'ai fait les efforts, na ekozon ko ya dimanche. Dimanche, c'est ce qu'on dit, ko kende pas papa. De la tourne Joël a koufini ni de ba expliquer nga kande mama a jo expliquer bo. Le lundi to bandi ko entamer moi ba démarche wana to kete et pas avocat et pas maître Janine. Bon, elle nous a aidé jusqu'à avoir les procureurs.
tant que mon procureur, maman Lobi, car on a Lobi, procureur instruit le magistrat. Magistrat d'ailleurs qui t'en a payé crime, n'est n'a payé crime pour nous condamner place pour que Joël, Azan a mort et à maman et moi parce que depuis samedi maman qui est là qui couna, baboya qui colle bas place moi Nazan, bah lui qui a kendé colle quand la bas mort. Bon, c'était déjà le week-end, le dimanche aussi, le lundi on a entamé, maintenant le mardi quand les magistrats descendent n'a payé crime des places à qui coller bas, le même mardi ouana bah parce que moi document y a aucun escroc n'a mort et pour ban dimato kota totala. Bon, c'était déjà tard, vers 17h, Babo Ito Kota Kuna Kenon, c'est déjà tard. Donc, voilà ce qu'on me crédit le matin, effectivement, Tokoti, bon, nous les femmes, Tokota était grand frère et les grands frères encore de Joël, hein, donc les messieurs qui sont à côté et l'autre grand frère de Joël, de Bakota Kikuna la mort, effectivement, l'enfant était torturé. Ça veut dire la guerre d'Atimine, la guerre d'Atimine, la commune. Bon, jusque là, tu as vraiment contact avec tes mains, tu as un kangai bango. Tu as un kangamon à Nandap. Tu as un parquet, soit entre parquet ou bien na prison makala. Mais comme tu as une autopsie, on a déjà fait l'autopsie en question. Peut-être lobby mardi, on aura les résultats. Peut-être à partir des résultats, d'être courrier, parce que la suite, comment on va procéder avec les dossiers. Par quelle grande instance de la Bombay. Avec le loquet. Avocat, donc on a dit à maître Janine, a instruit le dossier, on a dit qu'il y a des plaintes, on a dit qu'il y a plaintes, et quand on a même procureur, il y a grande instance, qu'il y a une prison, il y a IP crime, ce n'est pas IP crime, je ne sais pas la confusion, IP crime, il y a IP crime. C'est toujours la police provinciale. C'est toujours la police provinciale, ok. On a dit qu'il y a une prison, il y a vendredi, il y a samedi, procureur a évité. Il a informé peut-être qu'il y a une prison jusqu'au mardi. D'instruire Moutou Akita Kuna pour aller qu'est-ce qui s'est passé. Mais, Naza est émotionné parce que les Kambo et les Bissons ont été dans la vie, dans la vie, donc sur ça, la passe ming, et ça passe ming. Je vais falsifier les résultats de l'autopsie, tout ça, mais je vais dire que je suis mort, la monnaie qui est mort. Modèle, je crois que c'est une baïonnette, je vais vous dire que c'est une baïonnette. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est parti. C'est bon. Mesdames et messieurs de la presse, nous vous souhaitons la bienvenue à cette tribune offerte à la famille de Fé Joël Kubala Kabongo, âgé de 20 ans. Décédé en détention dans des conditions suspectes la nuit du jeudi 25 à vendredi 26 août 2022 au cachot de la police criminelle. Les informations parvenues à la VSV font état des allégations de torture qui ont conduit à cette mort. Mesdames et messieurs de la presse, point n'est besoin de vous rappeler que le droit à la vie est le premier des droits humains. Par conséquent, le droit à la vie doit être respecté et aucun motif ne saurait justifier qu'il soit violé. De même, tous les instruments relatifs aux droits de l'homme interdisent toute pratique de la torture. Aucun être humain ne peut donc être soumis à la torture ou à des peines traitements cruels, inhumains ou dégradants. Nous avons ici présents les membres de la famille du défunt. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kadhafi Mumbudi pour ne rien manquer.